Nzambe na lola ayebi ke na Congo, soki moto ana besoin promotion na ndenge asuli, fo ayepa na nga. Taka na Nzambe ayebi. Tokoki kokosa bato, tokokosa conscience ta. Tokiakasi exemple, so oza besoin promotion, oya neti epa na nga te, okeka epa nani? Totie neti par exemple, mpo nga naloba na mabe te, nalobaka vérité. Au départ no toyaki na bamaster poste ki journaliste naki musicien, eyo ya après towana na poste ya liboso. Oh. Et puis baloba o mpo alobaka après oloba makambo na ye wana, après ofinga oyo tofingana. Natali bon mikolo wana besoin promo. En fait nga natalaki, ah, ti oloba boye, eloko nini ezangi te? Ezangi promo. Bon, nasalela ye nge ale façon na ngai ya répondre yo, ele façon na ngai ya répondre yo na makambo oyo okosaki na caméra, micro, po conscience noyebi ke okosaki. Nga mpe na posa vérité te, mpo ekendanga epai te. Balokuta na bino wana nde ekomisanga numéro 1. Donc nalinga yango makiasi kitoko. Toleki wana. Après lisusu, parce que Karine Mambando asala ndo abebisa image ya orchestre. Oh, ero bando manke kokodia nzombo papa nozongela lelo. Ero bando ekomanke yana wana, osenga pardon makasi monene wana, arépondre te ti lelo. Nga kaka image o aire moko eya teke neti nga nde nasala badélire na nga na internet, babêtises na nga. So elelo na bino atika na bandokosaka te kutu boyebi te. Moto atindanga nasala bongo eza Junior Kabananga ete Christelle, moto abandaki komemanga te. Oza mokolo, oyebi nini ozosala. Oh. Soko gloire à Dieu. So lelo ovandi, ozwi décision, obike te lelo nga mu mpe na change na ngai attitude mu mpe, gloire à Dieu, change. Mais koluka kosala te ondire oza mosantu te. Towuti biso nyonso na potopoto. E soki yo osepeli kobima na potopoto, biso tosepeli totikala. Choix na biso, choix na biso. Après totiana oke nga no deya tosolola te. Osala émission na Leketu, otanga ekombo na nga. Yo moto olobaki que je suis ta sœur e olobi que je suis ta sœur. Et puis nga na ndenge nakolela, na ndenge nayebi na nga ke ko soki motu to mosusu ata na besoin, to mosusu aloba no likambo to asengo bon, nde nayebeli baparent na biso, baparent babota biso, nde bakolisa biso. Ntango mosusu akoyebi biso te, ezwelanga kopo oyo. Mais ntango mosusu atelemi wana kaka, abi soki nayaki ata na mwana na ngai, ata neti nde azwelanga kopo mbama oyo mwana place ozomitaliki o ndeni papa oloba boye, nga nazala nga na mwana to te. Aseke eya koloba elobeli ya mokolo, elobeli ya mokolo na émission bosala na nani na mwana, eyaki façon koloba ya mokolo ke olingi no lisusu baproblème te. Eyaki bongo ou pas? To nga nde na comprene ye mabe? Mpo nga no toanda osola te, tokomana te lota. Mais ere reconnaître ke na sœur na yo, obakisi mpe soki lelo akufi to azwi problème na entre biso mibale, je ne pense pas moko osepela moninga azala na problème to azala na place ya merde. Oui, epo na lelo na sikoyo déjà ndenge okotisi no esprit mo pene wana, d'accord, wana mpenza je t'assure que mama ero banko mambo esanga mpe na nzoto. D'accord, oui, leka non. Il n'y a pas de problème. Mais alors ekokotisi esprit mu mpe, salela komuki mu mpe 12 wana, kobeta te mpo oza na moto akobeta 12 te. Wana moto akobeta 12 te, wana moto abeta 12 te. Oh, tala yo, mponi bolingaka obimisa bato mabe neti boye? Yo mo okumisi nga ta sœur, nga mpe nandimi na ngango, nga mpe nasepeli na part na nga. Ole nabengo mon frère, nasepeli nasalelo promotion ora na mposo omema nga na lobelo mabe to nafinga mpo loba esu tala afingi, tala asali boye, tala asali boye. Mpo oyebi mpe nga soki oye na nga na potopoto, tokutaka makasi, tobaluki otinda na mpo bato nyonso otinda baa na se na nga, et puis nocalcule bango te. Yo mo oyebi. Alors toza bien ti. Kosalela nga kindulemani te mpo nga mpe naza star sans podium. Kosala kutu te kokosa o te. Mosusu yo olobaki nga mpe na problème. Et puis en fait ya osala mambu, il faut oraisonnaka ka yo moko. Ma sœur, ma sœur, ma sœur, ma sœur, ma sœur, osali so combien d'émission? Mpe baémission nyonso bando osala ya ma sœur ana, so osali 10, seke nga na poste 9. Ka yo moko olali, olamuki, ozwi baappel ya bato no babengi yo wana oyo bamanipule yo, bayebi so lokwa yo banga bango, mona bango banzambe, bayebi so ke esopa boyeboye te, baokeli yo nde jalousie. Soki oyebi te, mpo bino nyonso boya bamusicien, baokeli yo nde jalousie, mpo bayebi ke nde Karine osala promo nini ekóma na niveau boye ete telemela ye, bakomo rappeler aloba no bosala oyo boye oyo. Mponi barappeler yo mpe te oyo mpo loba mpo na nga, barappeler yango te. Pwani ezano na melelo na jus. Tobozakisa mpona pibe mponi bayebisi yo te, barappeler yo te mponi oyo mpo loba mpo na nga, babayebisi yo ka yanga non. Oh. Blandine Omar, tika ma présidente, tika. Blandine Omar, Junior Kabanango, okosha. Pauline Koto kitoko peta, Christelle Fernandez te. Lelo na ofinga na nga te, na oganga te, na nini, na oloba kaka vérité. Oh non, ndenge alingi azala soki bien na nga, mpo natali kutu te, nayaki libanda kaka baappel, telefone na nga saturé. Bomoni ku nde na boye nde kuna osala boye, naa na charge mingi te, kala mingi te telefone ekangama, saturé. Oh non, soki kobongisa nanga eza problème te, abongisa mpe na bagrand frère nanga, bagrand frère ya kifwati. So ba bagrand frère to ba bagrand frère nanga, barelation na bino etelinga esi bomona wana parolier, esi bomona elongi nanga na parolier na osomba nzembo kote ngano toyebanaki ere tolia bakwanga na badendo. Kombo nini o nini na ma compagne na Eru Hotel, série Amour Amour, ere tondole bakwanga na badendo na Eru Hotel, na ma compagne, série album Amour Amour, bazalaka. Oyo lelo soki nazala nao bien, il faut na s'excuse na bato na blessa blessa. Donc yo Yesu to yo yaa nanga okomo non. Mpo nini olingi okomisanga kaka place moko na bafani nanga? Mpona nini? Omo te na olinga nasilika ma ezoya te, eya te, mpo kimumpa yango mpesa ekoti na nga moko, kimumpa ekoti nga nango kosilika. Oh. Eto ndo mata na taxi, omoni taxi, bavoiture ya baketch bakotaka na nsima trois personnes, liboso de biso tobanda kokota yango voiture moko bato bakotaka lokola 5, mais biso tobanda kokota yango ata 7 personnes. Tolongwe kini, toke ti soki babatadi, toke concert. Est ce que oyeba basérie wana bazalaka? Oyo lelo okomisa bango bafrère na yo, soki olinga bazalaka série tolata na bamontre, bazalaka basérie. Yo oza wana poto, il faut oleka na Karibu la baronne, il faut naleka na Karibu ntina komaka ndako, namata, nazwa bilamba, ezwanga temps, embouteillage, na orater Karibu mate mpa na nga, zwa boyeboyeboye, na mati, nazwi wana nga na ovanda na 24, tokutani na Karibu mpa wana, oso change, oleki na aire wana, bazalaka ye bafrère wana. Oyo lelo il faut soki alinga asala na nga promotion, nga naboyi te, peut-être mate ekoti ye, abongisa mpe na bafrère na biso oyo aleza batindi yo. Soki batindi, oyebisa bambala suka baa na numero na nga, mpo bango nyonso baza baabonné na page, bango mo babenga. Donc yebisa bango mpe yanga na bimbala suka nde batindi wana. So oye, yaka na makambo na yo, loba makambo na yo, sala makambo na yo. Omoni ke naloba nini? Seke oza hypocrite, mpo soki esprit mo bango olingi bando osalela bato ba 12, mais erreur 12 yango mpo osala yango mpe bien te. Oyo mo mpe yo mo esu moto yo kibomoto yo, soki kibomoto yo, n'importe quoi, eh? Oh. Baki. Danger bosalaka liboso ya micro wana nde ezaka. Omoni caméra, omoni projecteur, batieli yo micro na bato na nsima no ebele, omimoni, oyebi ke bato wana nde baomona bongo. Oyebi ke ngai na omona bongo te. Wana yo moko oyebi ke na omona bongo te. Ngai na omonaka ex master na nga, misi ya mboka na biso, soki batitre ebele ebele, naomonaka bongo. Donc so cerveau ebi mpe chauffe, nabosani, nazongisera kwanga na dendo ya kimaster ebarde. Bato nyonso wana otinda wana baye lelo, bayo kuto déjà mokanda, bayo kuto déjà poto. Yo oyebi ngai na toyebana ya mokanda te, eh? Ntina entourage nini? Oh, yo momoni te ke bato bamoni yo nzeye. Bato bamoni yo nzeye, bacomprendre te. Bato balinga bela baronne kaka ye moko, ma sœur, ma sœur, ma sœur, ma sœur, ma sœur, ma sœur, parce que bafani nanga baka bato akanda babenga otinda wana. Maintenant yo moko oyebi ke quand tu dis ke soki na besoin promotion na okipe, okei kuna te. O na yo moko oyebi, na Nzambe na lola ayebi ke na Congo, soki moto ana besoin promotion na ndenge asolo, ifo aye epa na nga. Taka na Nzambe ayebi. Tokoki okosa bato, tokokosa conscience ta. Tokia kasi exemple: so oza besoin promotion, oya neti epa na nga te, okeka epa nani? Totie neti par exemple, mponga naloba na mabe te, nalobaka vérité. Au départ no toyaki na bamaster, poste ya kijournaliste nayaki musicien eyo ya après towana na poste ya liboso. Oh. Et puis baloba o mpo alobaka apa, oloba makambo na ye wana après ofinga oyo tofingana etali. Bon, mikolo wana besoin promo. En fait nga natalaki, ah, ti oloba boye, eloko nini ezangi te? Ezangi promo. Bon, nasalela ye nge ale façon na ngai ya répondre yo, ele façon na ngai ya répondre yo na makambo oyo okosaki na caméra, micro, mpo conscience no yebi ke okosaki. Nga mpe na posa vérité te, mpo ekenangi epai te. Balokuta na bino wana nde ekomisanga numéro 1. Donc nalinga yango makiasi kitoko. Toleki wana. Après lisusu, parce que Karine Mambando asala ndo abebisa image ya orchestre. Oh, ero bando manke kokodia nzombo papa nozongela lelo. Ero bando ekomanke yana wana, osenga pardon makasi monene wana, arépondre te ti lelo. Nga kaka image o aire moko eya teke neti nga nde nasala badélire na nga na internet, babêtises na nga. So elelo na bino atika na bando okosaka te kutu, boyebi te. Moto atinda nga nasala bongo eza Junior Kabananga ete Christelle, moto abanda ye komemanga te. Oza mokolo, oyebi nini ozosala. Oh. Soko gloire à Dieu. So lelo ovandi, ozwi décision, obike te lelo nga mu mpe na change na ngai attitude mu mpe, gloire à Dieu, change. Mais koluka kosala te onziro oza mosantu te. Towuti biso nyonso na potopoto. E soki yo osepeli kobima na potopoto, biso tosepeli totikala. Choix na biso, choix na biso. Après totia na oke nga no deya tosola te. Osali émission na Leketu, otanga ye kombo na nga. Yo moto olobaki que je suis ta sœur. Ere olobi que je suis ta sœur, et puis nga na ndenge nakolela, na ndenge nayebi na ngai ke ko soki motu to mosusu ata na besoin, ntango mosusu aloba no likambo to asengo. Bon, nde nayebeli baparent na biso, baparent babota biso nde bakolisa biso. Ntango mosusu akoyebi biso te, zwelanga kopo oyo. Mais ntango mosusu atelemi wana kaka, obi soki nayaki ata na mwana na ngai, ata ngai ntinda azwelanga kopo mbama. Yo mwana place ozomitaliki o ndeni papa oloba boye, ngai nazala mwana na mwana to te. Aseke ya koloba elobeli ya mokolo, elobeli ya mokolo na émission bosala na nani na mwana, eyaki façon ya koloba ya mokolo ke olingi no lisusu baproblème te. Eyaki bongo ou pas? To ngani na comprene ye mabe? Mpo ngana toanda osola te, tokomana te lota. Mais ere reconnaître ke na sœur na yo, obakisi mpe soki lelo akufi to azwi problème na entre biso mibale, je ne pense pas moko osepela moninga azala na problème to azala na place ya merde. Oui, epo na lelo na sikoyo. Déjà ndenge okotisi no esprit mo pene wana, d'accord, wana mpenza je t'assure que mama era banko mambo esanga mpe na nzoto. D'accord, oui, leka non. Il n'y a pas de problème. Mais alors ekokotisi esprit mumpe, salela kimumpe 12 wana, kobeta te mpo oza na moto akobeta 12 te. Wana moto akobeta 12 te, wana moto abeta 12 te. Oh, tala yo, mponi bolingaka obimisa bato mabe neti boye? Yo mo okumisi nga ta sœur, nga mpe nandimi na ngango, nga mpe nasepeli na part na nga ole nabengo mon frère, nasepeli nasala promotion ora na poso omema nga na lobelo mabe to nafinga mpo loba esu tala afingi, tala asali boye, tala asali boye, mpo oyebi mpe nga soki oye nanga na potopoto tokutaka makasi, tobaluki otinda na mpe bato nyonso otinda baa na se na nga.